Allô, bonsoir. Balandi ya Irsi rencontre. Lelo ezali jour o Irsi rencontre de kaka. Boluka ki ngai mingi Irsi rencontre ndenge nini Irsi amona na kate Irsi ya reconnaître. Bandeko merci mingi na bino na mona ki ba interview na bino na mona ki ba suggestion na bino mingi bolela ki mingi Irsi rencontre azawa lelo Irsi rencontre amona ni. Irsi rencontre à mon minute au Irsi rencontre azana Luanda na zo sala émission au direct na Luanda na bengi bino nyonso tu bokota na banda kubolanda Irsi rencontre azongi ce qui ngo luka Irsi rencontre eza kutu facile beta na YouTube beti lutumba Sergio okomona Irsi rencontre directement bandeko na ngai baluka ki ngai tiko na minso na sana kati ya Luanda na zo travailler na sana chef na ngai Papa Lutumba Serge. Moi, c'est maman Nancy. En tout cas, balandi ya Irsi rencontre, je suis tellement contente vraiment na bino nyo surtout na mone ba suggestion na bino. Bokoma ki maman Irsi ça fait longtemps aux awapi. Yango na yebisi bino sika na zali. Soki olingo mona Irsi rencontre obeti Lutumba Serge. Obeti Lutumba Serge. Naza ko remercier mingi équipe technique na ngai nyonso tout chief na ngai on se ba soutenir ngai vraiment na remercier mingi ba confrère na nga on nyonso travailler na bango balandi ya Irsi rencontre vraiment avant la présenter bino invité on na zanango il faut la saluer na ba confrère on se travailler na bango baza na Belgique baza na Irlande baza na Paris balandi ya Irsi rencontre vraiment je suis tellement contente pour émission en direct na Luanda pour bino boyebi ça facilité na mboka batu comme maintenir munoko oyo mais émission na ngai epesami na combo na portugais Molière Batalador elingi ko l'accent na français femme bataliante bande balanda Irsi rencontre na pesi bino mbote mingi pour émission na eko sala ezali na kati ya portugais elingi ko l'accent ke famille et Molière Batalador na français balobi ki femme bataliante na lingala lobi ki mwasi ya bitumba mwasi wa bitumba lokola mama Nancy et lokola mama Irsi Kwilu et lokola mama Bibita Sona ezali lokola mwasi mama Mando Bikembo basi o makasi bazomunda kati na bitumba o yango wana bandeko na ngai en tout cas merci je suis tellement contente vraiment pour la émission oyo balandi ya Irsi rencontre nazanga mongote na plateau nazana invité na ngai mwasi pe ya makasi mama combattante o assemblée na l'église ya mama Oulagne yango na yebie ke pona sepela kana makasi za mwasi o abanga kanzambe o azali pe mwasi pe na combattante to yembie na poko aza invité na nga aza invité na bino aza ndeko na bino na yembie na kombo bonsoir maman Irsi. Bonsoir maman kombo pe nani ovandi pe wapi po bande ko ba téléspectateurs baza kolanda yo par-ci par-là na poto na Belgique par-ci par-là na Irlande na Canada baza kolanda kombo nani maman. Merci pour na malobo pc pa nanga mama Irsi Lukwila. Ngai kombo nanga mama Gladys Kitembo Bonda. Naza mama ko matata lokola ndengo lobi na ko répondre na invitation na yo na ndenge yo obengisaki ngai na émission na yo. Na ko répondre na émission na yo ndenge yo bakike na ko répondre na émission na yo na ko répondre na émission na yo. Merci vraiment maman Gladys vraiment nazali pendant 5 ans mingi émission eza ko salama en direct na Luanda maman Gladys aza na Luanda po mingi bandeko baza ko loba ndenge ni baza na Luanda bazo ba munoko o loba na Luanda te émission eza international batu nyonso baza ko landa ngo to loba ka pe portugais muke mais na tango autres émissions de permettre biso et le ba français et le ba lingala maman Gladys avant na Luanda awa nazali pendant très contente na ndenge invitation maman Gladys a répondre ngai balandi ya Irsi rencontre vraiment na poko lelo bato baza ko tuna mama Irsi rencontre amemeli biso nini mama Irsi rencontre lelo amemeli bino lisolo moko boko sepela ngo ba téléspectateurs so baza ko landa mama Irsi rencontre boko sepela po to za ko tala ba suggestion na bino ba acte na bino o boko répondre à partir de émission balandi ya Irsi rencontre lelo na landeli na elbino émission moko eza ko sala bino thème moko boko sala pasi pe ko sala sengo ko sala bino moko boko yeba ndenge ni boko yeba ko résoudre ba problème wana bandi ya Irsi rencontre ezali pasi pe mawa pe sengo lelo na memeli bino émission moko eza ko loba pasi pe esengo pe mawa
ezalaki na ndeko moko Laetitia Nsangu mwasi ya pembe ayiko luka mama irsi de rencontre bilimo webi kaka ndenge ezalaka vient nanga redeni ya malembe na Londres yo moko webi makambo ndenge ezalaka ayiko luka ngalo bike mama irsi de rencontre eza pasi eza mawa soko o soutenir ngai te ngana kokufa na répondre ki na bina zanga moko te na ba téléspectateur o balandaka ngai na zala ba confrère ba contrice on se balandaka ngai vraiment na kati ya émission na biso irsi de rencontre yango balandeko ngai lelo na ko parler sur maman Laetitia Nsangu. Maman Laetitia Nsangu ayeki ko maman ezali boy alobi ke maman irsili yebisa bandeko bazolanda biso eza passe peut-être le noko kufa to ni polo ka conseil na bino nde mutu ko soutenir maman Laetitia conseil na bino nde pesa makasi po ezala bien maman Nancy talaka yo monde leader ba maman Laetitia zo senga conseil abiso bo pesa conseil te e ko zala passe na ko kufa maman Laetitia Nsangu le nazo beta bananda irsi de rencontre eza histoire moko maman l'a dit eza passé on a invité que pour émission oh ezo senga mingi ba mama yango moni nazoki mwasa makasi mwasa bitumba elombe femme combattante oh asamela pas maman olang ndi la bengsa ki le lombi que maman l'a dit il faut participer à l'émission oh répondre maman Laetitia na question oh a poser ki biso na basa makasi babi femme molé basa makasi maman Nancy ezali boy maman Laetitia bilomo boy bananda irsi de rencontre maman Laetitia za mwana mwasi moko la minute ya 10 na âge ya 23 ans maman Laetitia azalaki mwasi moko alabi maman irsi na sala nini na kende wapi maman Laetitia anai ko vivre bilomo boy bananda irsi de rencontre anai ko vivre tant na bo jeunesse na ya 10 na âge ya 16 ans 17 ans anai ko vivre na mobali moko papa René Nyamalembe. Papa René Nyamalembe azaki mobali oyo ya maman Laetitia na avant maman Laetitia ba parents na yeba babi âge ya puberté ndenge pesa apasi bana ko vivre na copain ki copinage ndenge zalaka amour scolaire bana ko vivre na papa René mokili ba yeba ki maman Laetitia a vivre na papa René famille ya maman Laetitia basala ki tout et tout bakangisa papa René mais papa René bazwa ki était bana ko vivre toujours na maman Laetitia balandi ya ici de rencontre maman Laetitia bino bobi ka ndenge zalaka ayeko koma na zemi kokoma komi na zemi njoko nde famille na quartier bayebike maman Laetitia a vivre kana papa René po basa bana veni moko ba parents ba telemaki likambo wana ba pekisi mais monika bana bazo continuer bande ya rencontre bino bobika ndenge ezalaka ndenge kama kamango ezalaka Laetitia ba vivre na papa René mokile yebi njoko nde balandi ya rencontre Laetitia aza mobali mususu a vivre kana en dehors papa René balandi ya rencontre bino bobika ndenge ezalaka maman Laetitia azaki na âge ya 16 ans kala mingi te 17 ans nga présenter examen d'état a vivre na papa René mokile yebaki ba vivre na papa René après balandi ya rencontre Laetitia akomi na zemi Laetitia Nsangu mwasi ya pembe mwasi kitoko pe elengi ayiko koma na zemi tango akomi na zemi akei njoka ne zemi o bato bazokanisa ya papa René njoka ne zemi ezali oyo bino lelo ba jeune fille mokilo bokomi kobeta ke o kubuyuyu o shi de salaka nini njoka ne papa maman Laetitia akene ko vivre na garçon moko pembeni papa akomi ko vivre na papa Jérôme Diamengi papa Jérôme Diamengi na Paris njoka na za mobali ya maman Laetitia papa Jérôme Diamengi wana balanda exil rencontre azalaki visine na bango visine za la portugais le quoi la voisin balanda exil rencontre bolanda kaka pour za mboka portugais moi portugais au côté ça la moi bien quand vivre na Laetitia balanda exil rencontre Laetitia ayebisi papa Diamengi abi Jérôme Diamengi ngala komi na zemi Koko Laetitia komi na zemi papa Diamengi alobi Laetitia ko simba te zemi oyo eza ya ngai na boyi te mena minute oyo mokili ba yebite ke ngala vivre kana yo eza pasi balanda ya rencontre tango zo vivre na mwana bato njoko ne papa Diamengi azaki pire petit ya papa Laetitia Nsangu azaki pire petit na ye balanda ya rencontre Laetitia ayebisi papa Diamengi Jérôme Diamengi ki la komi na zemi na papa Jérôme Diamengi alobi eko simba te po so famille na bayebi nga na vivre kana yo eko simba te bokela mobali na yo na René Nyamalembe yebise ke za na zemi na ye nga na ko reconnaître ka mwana wana après Laetitia Nsangu alelaki alobi nga na vivre na yo René bayebi mobali na nga me nga na lingana nga René te bino moyebi ka ndenge masolongo ezalaka nga na lingana nga René te na lingana nga yo papa Jérôme pa bangaki ba parents na ye abangaki relation ni bazaki na ngola maman Laetitia
Maman Leticia pe akia ibisi mobali na papa René. Ai papa René na komi na zemi. Lokola komi na zemi mokile ba kisa mwana sa papa René andimaki. Papa René bi savo komi na zemi pour mezate. Ba ke na famille na bango, balanda irsi de rencontre. Bino mo babi ka ndenge zalaka, ba ke kotika Leticia Nsangu et pa papa René ni amalembe. Kokile ba ke kotika mwana bota makate abotami. Bavandi titi bobi ka bolinga bo mwana ndenge zalaka bobi kama ndenge zalaka ali baye kozongisa Leticia Nsangu pa na bango famille Leticia Nsangu bazongisa Leticia na classe papa René pe famille na baye kotinda na poto kotinda batinde na poto bande kwa balandi ya irsi rencontre Leticia atikali papa René ke poto kokene papa René ke poto abengisa resu Leticia te abala na ye kuna Leticia pe avana na ye ole Leticia papa na ye ke mwana oyo aza René te mwana oyo aza Jérôme Diamengi Leticia pe aboya ko yisa papa na ye azotala ka relation papa na ye aza na ngona Jérôme Diamengi bandi ya irsi de rencontre Leticia pe nzama ye ko sala ye grâce aye ko bala bali mobali pe ko bengisa na Afrique du Sud abengisa na mwana na ye wana liboso babotama ki mwana na ye Francisco ba ye ko kende Afrique du Sud bandi ya irsi de rencontre mokilisa makambo ebele René ke kuna na poto azobota te René azobota te ayeko benga parents na ye papa Leticia mama Leticia za wapi babi Leticia yo sundola kae nzamba sali ye grâce abali aminiche oxili Leticia Nsangu ata na Afrique du Sud ata na mobali na uti kobota mwana ya mibale bazaku bo mwana nga akena na mwana na yo ya liboso ya mibale aboti kuna ça va papa nga na sala tuna déclarer mwana na nga lokola Leticia bali bande irsi rencontre nga na obengisa mwana na ngai ba papa beza problème te kuna aboti mwana moko yo bengisa mwana na yo abina ko bengisa e kala mingi to lokola to sala mois de juin tina mois de décembre nga na zo bengisa mwana na ngai balandi ya irsi rencontre bino bobi kaka masolongo ndenge zalaka mama avani na ndako mama Leticia Nsangu avani na ndako ka coup de fil betami allo mama allo wana nani oh mama papa mama ngai Jérôme o wapi Jérôme a visité na bino voisin to kangambelo mapango mwana papa kingani oza wapi papa na mincho wanga na Paris Leticia za wana te Leticia sa bale solo pala bonde ni mwana za malamu papa ngale nazana ngila déclarer bino na mama na ngina ibisa bino kaka ke mwana wana ngala zo ko so ekala mingi taza mwana nanga mama lobi wana ndani ngala zo solo na ye balanda irsi de rencontre bolanda li solo to kopena kati ya likambo mama lobi wana nazo solo na Jérôme wapi abi Jérôme oyo mwana mama fulani to kambelo mapango ba visite na bino ba voisin na bino to kamala pango nazo yeba mwana ni yo ngozwa balandi irsi rencontre Leticia tininga botaka ayebisaka ba mama ba oteke mwana wansa mwana Jérôme ba parents ba biki mwana sa René ni amalembe papa le so comprendre te Jérôme wapi oya visinya atangi ba yana nazo yeba mwana camarade nanga tone ko sana no fida osala poto na yebi mwana wapi mwana onga na bota na Leticia oya ngai sana Afrique du Sud abi papa na nina déclarer mwana na ko bomba pona zaka na position te lokola ona komi na position bande irsi rencontre na lingi na benga mwana na ngai papa na sola na bino na senga bino bolimbisi na ndenge na bota na Leticia leki na ngai yango wana na lingi na yebisa bino ke mwana na zaka mwana na ngai bande irsi rencontre epesi passe na famille wana ba parents ya mama Leticia ya mama Leticia balobi ke papa de mingi to ko benga ona pokwa avant biso to confirmer comme zo yebisa biso to yebi yango te il faut to benga na Leticia na Afrique du Sud to solo na ye comme ça biso to ko benga yo balandi ya irsi rencontre papa de benga bi mama ngala ko benga 19h bo solo na mwana bino poza très important nga ape na zo bota te il faut na déclarer mwana na ngai po mwana nga aya yango wana bengi bino bo benga mwana bino soki bo solo na 19h ngai na 20h na zo rappeler bino bande ya irsi rencontre et puis si passe na mama wana bengi mwana na ye atie sadu basoluna mwana mama na ko bombela yo ezaki makamba pasi po na mala ko boya ko yebisa bino ke ngala zalaki ni na ko na ya Diamengi ya Jérôme Diamengi na ko bombela bino boyebaki René mais mwana wana o nazana ye en Afrique d'ici azali mwana ya René
te azali mwana ya Jérôme Diamengi. Mama lobi tokosala ndenge nini toza na juin awa René lobi azoya ko déclarer mwana na décembre ke na epoto Jérôme alobi pe azoya kozwa mwana na ye pona nini mwana mwasa za ka secret na mama na ye oyebisaki ngai te siko tokosala ndenge nini balandi ya ici rencontre nazanga moko te ndenge na yebisaki bino nazala mama la di siko mama na ye alobi nakosala ndenge nini na 20h oyo Jérôme albi azobenga René pa bengi ngai albi ke mama ngai ne nazali awa nazoya kala mingi te po nazo déclarer mwana nga to soke na ye poto yango moni ngai na benga ki mwasi ya makasi mwasi ya bituma lokola biso mole ya batardo mwasi ya bituma lokola mama Nancy na bengi mama Ladi na biki mama Ladi avant ba téléspectateur nanga ba répondre ngai mama Ladi oza mwasi ya bitumba likambo oyo eza makasi yo za mama yeba ndenge nini ya ko répondre Laetitia Ntsangu na likambo na pesi micro pa mama Ladi a répondre biso. Merci maman ici ndongo pesinga susu micro pona répondre na likambo oya mama Laetitia. Mama Laetitia azali mwasi. Na tango ya puberté basi mingi baye bakandenge ya kotambola te. Po ozana no mwana muki ozana no elenge ozana posa omonana ozana posa bayeba yo ozana posa sala boye. Yango wana le mususu ayeba kotambola te. Kasi conseil ya malamu na kopesa ye ezali ke les pardons et la clé à délivrance et le quoi liboso ya kosala abenga papa René abanano ko s'excuser pa papa René poko boko la pe mona ya mutu mususu eza pasi mais poye azwa délivrance na vie na ye quelque part eza po senga papa René pardon faut senga papa René pardon ndenge ye akosaki papa René ndenge ye abotaki na papa Jérôme akosizemi ya papa René soki ya bombi secret wana à la longue que lolo salike papa René ou bien ndeko papa René aboti mwana mwana wana bakutani na mwana wana Francisco balingani baboti eza inceste ndoki eza yende mama Laetitia yende mtatie bana na erreur donc ngai conseil na kopesa ye aluka papa René asenga papa René pardon na likambo ya salaki ye asala confession na ye sincère nzambe na liboso akolimbisa ye peye moko papa René akolimbisa ye po likambo makila eza ndenge motela makambo mai likambo makila eza makasi mingi koleka likambo ya mai po tomona kauka famille masamba famille boyi eza ndenge hiérarchie na bango donc ndenge babotama likoko moko mutazaka masamba nde bango so sa ba descendance na ye alors yo soki obombi secret yo soko bombi secret wana eza lokola obandina nko bebisa vie ya mwana na yo condamnation ya liboso ya mwana na yo ezo utana ne pai na yo moko mama de conseil ngana kopesa mama Laetitia ayeba ko se similier ayeba ko senga pardon ayeba ko sala confession sincère nde wana eza clé ya délivrance ya vie na ye na ya mwana oyo ya bota na erreur balandi ya ici de rencontre merci na ndenge bosi ko mama Gladys ninga sikoloba pour la maman Laetitia na baki na zanga moko te na zana bino bande o wala na ici les rencontres o sala kabino kitoko pe elengi mama Laetitia zaki moko te wana izali selon maman la dinga sikoloba conviction na ye ndenge ya lobi ke papa René et Laetitia alba papa René asala bu siko bino balandi ici les rencontres pona koluba pona kobenga biso numéro ezali moko pona kopesa ba situation na bino ba kamuna bino pona mama Laetitia alobi mama ici soki bino pesinga solution te ngana kokufa yango wana bino bandeko na ngana travailler na bino nazala kana bino nazolanda bino bozona ngana émission o po pesa biso ba situation na bino ke mama Laetitia asala bo ete numéro saka moko 00244 91 75 35 30 00 244 75 35 30 wana soki bobongi bokutana ndeko ici rencontre ne bokoyebi bisema ici rencontre mama Laetitia asala beauté asala bo mama Laetitia Ntsangu ezali pasi tant vous vivre na mokili il faut que ba mobali vérité ningi na Gladys asiko ba po aza mwasi makasi mwasi mama moko combattante mwasi moko abitumba ye assemble la kabilo ko mama Nancy moko na passage mutumba azali mwasi moko apesa ka ba conseil ebele yango asili ko pesa biki mama Laetitia asenga parole pour la pardon c'est une force qui libère pona ngai pona le bibu pona papa Jérôme Diamengi na bi papa ko kene mbangu te ko boko la mwana pesa li panangu
bate papa yo faut que ne malembe pour mobala beaucoup moi pendant 16 ans de 0 à 16 ans c'est pas facile yo wangala kizeni wana kende malembe papa pour mobali wana osana mbongo koduma jete soka tima kama na justice tu vas payer okofuta mbongo okoleka yango tolobi ke kende malembe na patuma bike mukadu kenda kama malembe papa yango wana bandi ya si rencontre nazo zela la réponse na bino maman ngai nazo zela te mingi maman Laetitia azo zela bino na irsil rencontre ninga maman la dialobi ye pas ali ko lezela siko mama wana ayebite aloba nini papa René azo ya kala mingi te pour ça na mois de juin papa René azo comme na septembre azo comme Kinshasa bandi ya irsil rencontre kaka ndenge tolobaki ke mama lobi asala nini pona René ya malembe azoya kala mingi te na décembre récupérer mwana dia mengi pe a déclarer mwana na ekuna botaka te René botaka te siko balanda irsi de rencontre ko sala ndenge nini yango moni na bengaki mama o amakasi moi ça makasi ko la Nancy moi ça Serge Lutumba moi si o a déclarera toujours na makama mibali yango na bengi mama Gladys aye bandenge ya ko ba conseil ya ko pesa pona mama Laetitia Ntangu pona René ya malembe pona Jérôme Diamengi conseil ya kopesa yango na pesi micro na biso ya Serge Lutumba ya micro balade yango na pesi micro na biso ya famille Motador moi ça makasi yango na zongse mama Gladys apesa conseil pour na mama Laetitia Ntangu. À vous la parole maman. Merci maman Irsil ndengo zongse ngalisi sumaloba. Bon ngala koloba boy conseil nanga mibale ya kopesa eza pona ya liboso na pesa ki mama siko nazo pesa ba papa oyo a sente ye mwasi azalaki na âge ya mukie mineur to boite et bongo yo papa ozaki pe mineur te il aurait fallu oyeba ko assumer ba responsabilité na yo oboyi ko assumer ba responsabilité na yo ozu opesi mwana pa mutu seza lokola okabi mwana lelo lokolo komi ko luka ozana mwana te oko olingo kota sko trouble nesika oyo kimia ezalaki premièrement olingo kota sko trouble na place o kimia ezalaki deuxièmement o démoraliser batu oyo bayebaki na mongo tulikamte na kati ya kambona bazalaki te oza lokola o inkilke bango loko moko ya pasi o bango bazoka ko résoudre te ezana ba papa belé ata ande biso toza ana Luanda aye na ye amonika mwasi mwa zane mwa bien na kati ndako na nini ebi ko luka akoti ki Mario na kati ndako wana asali ba ventir simanango asimizela akei eza malamu te bo lukaka ko assumir ba responsabilité na bino po Bible zo bana biso le désir de la femme s'accomplira à son mari. Mais bino bolingi sikoyo désir ya mari et s'accomplir na mwasi. Est-ce que ça laka? Et ça te ça quoi bino bokom ko changer Bible. Alors, pour na problème wana, pour na ngai sincèrement, na yebisa ki mama asenga papa bolimbisi. Mais yo pe papa oyo yo obwaka ki mwana. Ozape lisusu na mo à dire na mutu abokolela ki o mwana. Il faut oluka o mikitisa epa ya mutu wana. Si y a un prix à payer, tina ka payer. Po yonde mutoluki désordre na kati ya foyer ya bato. Yonde mutoluki désordre na kati ya famille ya bato. Po awa ekoma nango lokola neti lisano na ko sente na ko bwa kisaye nzambe pe lokwa zane juste o sente o bwa kisi koto pe okende oluki pe mwana nzambe pe siyote ozongi kana oyo bwa kisaki wana mwana oyo neglijaki sima nango kom ko luka le musu mama sa pesa ke papa musu adoptaki le musu mama yoka ki pe sonya ko yoka ke babwa kisi na zemi akende ko kabe pa mutu mususu siko mutu wana o bakabela ki mwana azana raison to azana tort ya kokanga mwana soka kangi mwana pona ngaza na raison soki pe a pesio mwana seka zaka motema malamu mais conseil nanga touro na so pesa nde ba papa boye ba kokasko assumer ba responsabilité na bino okobota mwana oyebi ke mwana na ze yo ondima ye mais okotika ye mama bokola ye ti mwana ko mukola ko bala yo papa lobi obimi soki ba pesio mbonga le bala te mwana ko mukobota bana ba ko mukokufa o mwana kufi o akebota na maternité kufi o pona nini po aleki mbonga papa liaki mbongo te mais là bante ko zelo boko la mwana ezalaki ke yo papa osala pe devoir na yo ya ki bo parent ozalaki wapi po ozozela ka mbongo libalo lia siko na boko lelaki yo ba kolisilo masango yo ye kaka na tanga récolte ezala raté
faut boye bino pe ba papa il faut boye baka pe ko sa ko assumer ba responsabilité na bino bolingaka koza ba aventurier te mobali abokola bana mobali akipara famille nzamba pambola ke makasi mais mobali abokola bana te ngo mona ebele bo maka ba aventurier atoke koto o sala ka aventure po oyo wana kuna pe azolela ngai batikela nga bana nga nazo souffrir nga nazo tangisa maya misuna ye yango yo koto okende ko sala pe likamala mto kozala kaka aventurier na remercier mama Lili Kitembo na Paris wana yaya na ngai na pesi mbote azala mwasi ya malamu po tozomona pe lisusu mona mwasi na kati ya ndako albala ipa bota libanda mwana na compliqué nyonso peto bakaba papa te biso pe ba mama toza mabe yango na remercier mama Lili Kitembo na remercier mama Ixi Diakano oyo aleki nanga na Paris na remercier mama Chanel Tumba mwasi ya Mukulu docteur Mukulu na kati ya États-Unis na remercier pe mama Clever petite sœur na ngai bon merci. Merci de m'avoir ici les rencontres dans la ligne amoureux dans la bino dans la vraiment suggestion la bino encouragement la bino bateau balinga ici le puilu na ba ko balinga ici le puilu te ici les rencontres aller la bino mabe pour émission eza ya bana nzambe na remercier mingi vraiment na bateau o basi ko la tsanga na salon si ko la tsangai na mama chouchou na omangi niangi azaye moko na kati na São Paulo awa na remercier mingi Rosalina na remercier mingi sur le moteur Basil le moteur Manzaka Oluki Rosalina na São Paulo nzambe leader ya ba mama na remercier mingi Christiana o azamotema ici les rencontres na remercier Plamedi Nangu na remercier Pacha Mundi wabi yemoko Pacha Mandiba yemoko changer moko na kata São Paulo na Luanda o abiki soko kuta na ye okuta na makamunyo sato na remercier bana botoza tellement trop na bosa bana ngate bébé spray na ngai nzambe apambola spray na examen dans au sala nzambe apambola bébé winner apambola maman na ngai Simplice Puilu apambola papa na ngai Dio Mapana liboto momoleki tellement trop na lela bino mabe ici les rencontres allez la bino na remercier bino bala poto tata moi na nga vivre à Tanko na États-Unis na remercier babi liebo yebi fouti ya liebo babi on des grands prêtres tala petit na yo allez là na kati ya Luanda ici les rencontres allez là yo numéro ezaka moko vient na ngai 00244 991 75 35 30 na bapui na bino ko soutenir ngai bapui na bino ba conseil bo soutenir petit na bino émission a bandi na lela bino mabe vient na ngai Pacho Panda vient na ngai petit na oyeyo Weranson petit na ngai chabola yandi ya Irsil Puilu mutu ba yiki bola ngendi mamuno petit na yo na lela yo mabe